ngamu tunabino toujours en tout cas ndenge boza komona ndenge boza kolanda namba video na nga nyonso en tout cas na zanga ka ko remercier te bino ba fan oyo bino batu oyo boza kozwa temps ya kolanda ba video na nga bino batu boza kozwa temps ya ko communiquer na nga par des messages na WhatsApp na ba commentaire. En tout cas, faut na me remercier pe bino ba oyo boza kozwa ta ya ko liker, ya ko partager, pe ya ko s'abonner na chaîne nanga oyo ya Chronique du Net TV. Vidéo oyo eza pona bino ba oyo bolinga ka pena ba vérité. Oyo ya ko linga vraiment ya ko sepela na vidéo oyo. Abosa na ko s'abonner te en tout cas et ko sala nga plaisir po na za na posa pe na mona chaîne oyo évoluer et mata et comment ma dimension ya ba oyo babanda ki liboso na biso en tout cas na koza la jamais ingrat na pesa trésor kanza ba mbote ba merci de partout et sikaza na za na ba le coach Biol Mundabi na France na pesio ba mbote na kobosa na tele Tarza d'Afrique Aimé Guerra Galilée les vrais combattants. En tout cas, nous n'allons jamais ingrat na les foudres d'Allemagne, Dolph Amberi, na Bosanité. En tout cas, merci Nabino tout au besoin qu'on supporte nga des proches, soit de loin. En tout cas, tout Nazan Nabino ensemble avec Patrick Trebazé na niveau ya Suède. En tout cas, Nabino tout na pensi Nabino bambote. Mutu au besoin qu'on finga penza. Batu oyo baza ko salisa ye batu oyo babandaki na ye depuis 2008 plutôt lelo toza na 2021 mais un artiste vraiment digne à son nom akoleka jamais je pense ponanga akoleka jamais na télévision aleka aloba ke ba artiste oyo baza ko accompagner baza ba vaurien. Puisque il est tellement malin, il a utilisé le mot vaurien d'une autre manière. Et il a lobby que il y a ça là 80% il y a Moussala na studio. Ils ont fait ça pour dégrader, ya ko dénigrer ba musicien ou baza ko accompagner parce que ceux qui y a ça ko ça la 80% tolo mutumo ko 80% tolo ba équipe mobimba ko banana ba instrumentiste tina ba oyo ba chanteur waza ko accompagner ba sala ka 20 mais na vérité c'est to ke ko kundola so bo ke na Google bo tape Google ba musique na ye botala batu ba yembi ba nzembu wana batu ba composer ba nzembu batu oyo ba beti ba instrument eza falité. Si il y a 80% à propos de quoi? Ce qui est un cas de la vie, mais il y a un cas de la vie, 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 il y a un cas de accompagnement, solo, basse, synthé, bangonyoso, il y a un cas de la vie, il y a un cas de la participation. Mais 80% na ce qui est fali salaka omikitisa koto yo fera za ko féliciter batunyos o baza ko accompagner ye na ba vision na ye ba o baza ko accompagner fere na orchestre na ye chaque jour fere ale ka ko remercier bango ko lo ba merci na un plus o baza ko bakisa na orchestre na ye mais fali azole kana tele ko dénigrer ko lakisa ke batu o baza ko accompagner baza ba vaurien ba eloko te. Mais si que loko nazako kamwa et loko zako kamwisa batu ebele na niveau ya monde à partir ya ba appel on nazako zwa soki totangi batu neti ba Douglas na Finland tozana ba dinar na jobu na nini na USA na tozana batu ebele bazako benga en tout cas tozana dialo na niveau ya Khartoum Salingongo na niveau ya Khartoum bango baza ko benga baza ko sekiete ko baza na deception munene ko mona ete artiste aboye abenga ka batu ba 20% soto bandiko kabola 20% na chaque mutu ya orchestre bako kisi kutu 1% te
ya musala oyo basalaka parce que à part Fali tozana à peu près 20 personnes au baza simana et à part ba simantise na ba chanteur ba kokata ba 20 sika batu wana basalaka 20% tolo ba mutu na mutaza à peu près na 1% oyo ya pesa asalaka na orchestre. Mero komona sika eloko zako kamwisa mingi batu wana batu oyo bazako yemba pembeni ya Fali ozwa ba ambasi envorie ambasi mutu mukolo sans impact bozwi emani mutu ya mukolo muyibi depuis kala akola na kimuyibi akola na pasi muyibi moko boye aiba telefone ya kila kelesi. Donc, on a vérité, on a la vérité. Bazako a la bazako leka na télévision, na ba chaîne, na ba chaîne YouTube partout. Koloba ete, Fali a zagra, zagra. Mais si ka bozako mona te ke bazako, Fali a zako denigre bino, a zako benga bino ba vorie na orchestre na e. So ki bozako sala moins de 1%, yom to zako sala moins de 1%. Est-ce que na valeria ko yape na na télévision koloba? Mutu neti ambasi, okoya na televizyo koloba nini. Yo kanisi kolata veste nde kozala musicien. Prezida na yo ye moko azole kana tele koloba ki oza vorien. Ubosala ka 20% bino nyosu kosangisa na yo. Sika yo koya na televizyo koyebi sabatu nini. Bino ba musicien ya Fali. Boko ya na televizyo koyebi sabatu nini. Boko loba nini ya malonga oyo batu ba yebite po boza ba vorien. Bosala ke loko ten orchestre wana boyebi eloko ten orchestre wana Fali azako bunda yemoko na 80% so seloye donc biloko boyemba katamusu na studio pe ezala kabinote mema kelele kaka bozoya na ba television kokosa kosa opinion ya batu me verite za 80% eza Fali pupa groupe na bino mobimbeza ba 20% ba vorie moko boye soki ngande na za kamutya f victime ndena longwa kala eloko na kosenga na bino ba pet banani ba mbendre oyo ya ba ambasi ya ba emani na ba misusu wana soki boke na Paris na concert ya U Arena bokima po boza eloko te na orchestre wana bokima penza boyo kana bino soni te bokima boka matambangu bokima boli mwana nivo ya France. Bozo mwana baninga na bino batika laki. Bazo vivre bien. Po deja bango ba yebe lake. Basalake lo kote. Basalake lo kote. 80%. Fali yango pe lukuta. 80%. Yoza na kapasite ya osala 80% na studio. 80% nini oyo ko sala na studio. Yango ba monotoni ozo memaka. Ba monotoni chaque jour na ba musique. Pozo ko kamakambute 80% tolobake ozana charge munene po ozana capacité na yo ezate penza limité soki ozaki na capacité pena ya makasi olingaki opanza batu na yo wana bazana bakabaza ba incapable bazana capacité penza te ya koyekola makambu yango bazobi mapete Ora Fali ozana orate soko zaki na ora nde batu wana basala ka plus batu wana bazoyo kanate bayemba kate babimisa album na bango banzembo ngo ti lelo eza wapi bavorie bazole kanate le kuambrie batu eloko nazako sadresse mingi na batu wana ba f victime yango bazako benga bino ba victime f victime boza ba victime ya Fali Fali ya salabin azuela azobino ba etoile bozoe boye bakate mele le photo bisa kabino vérité Fali azuela azwa bino ba étoile yango bo évoluer kate yango komi azako finga pe bino bozo ko prendre te 80% wana za ko finga na niveau ya kosakana te afingi bino fort nsoke zaki ndenga ndena kima kala na pesi bino sika boule na fungoli bino boule bo kima na niveau ya France sika bo kima You are na wana bokima na bino kutu ava konsere bokima na bino boyebe la vision po mutu ya boye akene ale kana tele akose alobela bino pena polele ke asala ka 80% donc bino boze lo kote mais
malgré ça bozo le kanatele bilobela et loko sikeza okamusa pe batu kotala ba oyo banana buduga mwasa zakaneti mwana mobali ba nani oyo demeure officiel basho bazanga pena ba baby sa vie ya mibali bakoka kasu mibali te ozana Cynthia ba basha bakipe kapeka zakaneti tono tozwi ba Noela Madinga ba masi basho pena ba baby sa reputation ba chaîne ba télévision tikoboke ne kozwa gros bébé oyo toka kané pamba pamba ya mbutalikasu tozwi le chronique le plus sale de tout l'état Ken Piana tozwi pe kote kuna nani oyo ba garso ya bota kate garso oyo azalaka politicien musala ne ko bomaka batu sima ba politicien ba vesa wana mwana mwasi na ndenge ya mobali sika tozwi banani oyo ba Frank ba garso moko raté tozwi pe ba soki ba mombaya wana garso moko très sale garso ya zoko lukisa nzela ya poto vina ye koma na niveau ya beze kaka bango sika bakoleka babanda kosala ba divagation na kombo ya batu oyo mukonzi na bango deja lobi baza ba produit fini baza ba inutile na orchestre batu bayebi makambu te baza na 20% na makambu nyoso basalaka sika mutu ya boye batu ya boye ba chroniqueur ya boye bakoleka na television kolobela nini koloba nini pona fali parce que fali asi alobi makambu nyoso ere bango baza koyamba ba musicien wana F victime ba victime ya fali ipupa bino sika batu bol kibolanda boyoka deja fali azolo ba basalaka 20% bango bakoya koloba nini ya malonga po eloko ya koloba penza ezate po baza eloko te bayebi eloko te basalaka pe eloko te na orchestre musala na bango ko accompagner kaka bayebi pe makambo basalaka te na vie mais boza koleka kaka na tele bazako yamba bango tellement que bango nyoso ka baburiki na ba chroniqueur na baburiki na ba musicien ko baburiki bazoko sangana kaka koya kokosa kosaka ba opinion ya bato mais biso tozawa pona ko éclaircir na bato pona ko lakisa bato ba vérité oyo eza caché ba vérité codé na ba interview ya petit ya faire rigola petit ya faire rigola obiso nyoso toyebi ke eza fali pupa Mouni bango baburike na baburike bazako sangana. Batu baswa diza bakenda efasiki. Bazako tika pena baburike wana baloba. Pe bazako kufirme bilobela wana. Mebiso sikatozo ya koloba ete. Ola, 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 ola. Wane za lukuta. Ba verite zake fali ya fingi bango. Mefere kote fere ya za mutu ya za korespekte batu na ye. Azako pesa bango vale. Malgré mukeo bazako sala na vie ya Feregola, Fere azako ko remercier bango na marque na ba niveau ebele. Azako pesa ka bango espace. Mais fali enegri jaloux alzolinga bonheur na binote yango bokoma ba victime na ye. En tout cas makambo yonga na za pona koloba ka vérité na kosukela awa avec nani oyu Edi Badiata yo pesala okima na poto po vi deja na niveau ya kine komi pasi mwasi na wazo ko bima bima na batu ebele sala mwetu okima na poto obala na ona poto sala vi na ona poto po fali deja aza ko sila en tout cas salutation na bino tu merci na bino batu boza ko landanga en tout cas on est dans les bobo s'abonner na chaîne massivement boko zalaka jamais desi on est ensemble et merci À la prochaine.